Mbote na bino balo sako balo sako na bino nyonso bon batakini hein? Batakini bo komilanga tro ya kuya lobandaka oliera ba unité na biso ba mega ya marinzao yenge nao yenge ya nzao osa makelo yenge el son Francisco. Ok, bolimbi si na bata kishasa ya, nde bulo ba kina bandara, na sala wa manevo ya toba, mega na bino na liya ka hon. Bolimbi si na bino, vwemane ebite so na banda adeni. Na kansa bo mouni titre na tie ya, na tie titre, liboso na bambote ya, bambote nanu na ba nini, ba encouragement na ngayi, na banda kune to vandi. Vraiment tous akama makasi kalate na kasa tobima même ata tobimi kalate ba ozong sabiso pe kaka bo makambo yo ndire ya moko esilate bolimbisi ifokinga sikoyo Nabi ki sa corona anti corona. Ezanin. Ezaka ke nando yo ka mukongo pasi. Tono yo ka mukongo pasi. Adeline Junga ebisinga tama ya moto na poche do. Siko na tema ya moto pona tsana mukongo eh. Banando ka mukongo pasi ya mukongo pasi neska ba douleur ande sala biso. Après si koyo na tie to na tie na mkonga lobi oh mais moto yo eko sauver na pe corona yango boye bi loko na ebisi bino so zo kosola kamata kaka tsango boyi tsango ni lamba eh oktsango lamba parce que ezo a contact na nzoto na oti o lati tsango lamba boyi après kanga ngokota tolo boyi. Donc au mona mbala moko parce que bon ba lobi ke corona ezo kufa na moto. Peto yebi malade ezo e kufa na moto. Ya jili ba kombo yenge na lelo ko ke okota avant. To yebi ke e kufa na moto. Sikoyo moto one yebi sibino e boma corona. Wana nga na sali experience na ngoa ezo boma corona eloko bomo na oyo. Otie mai na kati. Otie mai na kati. À la pre et au maya moto makasi. So otie maya moto aux yeux ngo tiango e lamba boy au kota mlo na même atati na nzila obi ma kota mlo na ngo otie ka boy o mona e tokisa yo soki na buto zo ka malili to tia ka ngo na ka sapo e chauffer biso nzoto sikolo ko la corona zo senga fo ba chauffement donc o yezo aider. Yaya ozengabo, yengi yaya. Ezo ede bandeko na ebisi bino, semeno mobima na sali onko me experience ko. Don paske so eza moto makasi, o simbia omone ziki si o maboko. Don elakisi e neutralize o maboko. E loko, e neutralize o maboko. Ezo bo mami koba korona. Wananga na sali experience na. Na vanzi bo na santizi mamo mungoro na gana ekomi sesh, na komo kosola. Ivanza mungo tega sala. Yenge mbuka, yenge mbuta. Na simbi yango boye, apwe na tiyango na tolo nanga, ale mbala mungu na komi normal. Na komi normal. Doke loko kaka oyu, omone loko oyu. Yomo ko zo ango, tiyango maya moto, sala experience na yomo. Ato zo bima, kote kona kata saki na maya nanga moto. E sala kata msuba 3h dita ba 4h dita. Pwe sila moto. Soki, o tiki yango vidi boye, e sila moto mbao. Mais soki o kouvri yango na mo eloko moko boye e o garde moto wani kouvri la makasi.
ya Valérie Chabani yengi. Ba message bato ba otinde langa. Ya Valérie, makambo kominga na comprendre te. Après césarienne et sali saka pona libumu ezo sali sa pe pona corona poza la et touché yote hein et loko Marengo Florentine yingi nao donc batu msu ba kominga ba bina ya kuyo no banda 10h banda 10 et banda 10h TR à Londres 11h TR à Paris po to la la mingi parce que to la la ba retard to la la ba retard mon attend au banda biso to zana ya ko la la ya abuchi yenge ya banda banda mutsa to ba 12h ata ba r moko bo po biso so to kota bandiko ngande bo mona nga bo na kapina lokola nyama. Donc, le rôle à Soso, on a vu ça à Batouna Zaka Soso. Soso, à la laka, n'a pas pe sa binope matière, ou boye bam. Ming na loba, on me ming ba comprena en mote. De kato lobara, loba na oua ko respecte a respecte. Omona normalement biso batu. Biso batu, mbuta toko na omono na mupanji ozo koma, men omono na kata système, et tenez, te soko zo lande la nga kote ni. Biso batu, normalement, to perda o ya biso babengaka sainteté. Sainteté na biso. To perda yango. Mingi mingi ezaka na nini na babiloko ya kolia. Biloko ya kolia o to monaka ebi ko détruire moto kote ya, ya spiritualité na yo. Kote ya sainteté na yo. To bongisa yango. Menyama a respecta yango. Si ko tango ozo respecta yango atanki moto. O mona ozala bonne santé. Ata ba maladie bele bele ko zo to wana olo ba maladie ko ta na nzoto physique te parce que nga pe physiquement na rapete spirituellement na ramakasi mais physiquement donc sainteté na biso yamu yama yumu to partageaka ozapi yamu yama kapai to perda sainteté na iko sainteté ze loko ni okoti yingi yaya. Sainteté ze loko ni. Sainteté ezali loko oyoke ko respecter nature. Ton zo respecter loi ya nature komona ke yo moko o vivre bien pe raisonnement na yo ekozala bien. Biso raisonnement na biso bato ebeba. Raisonnement eza bien te. Po linga moto komi pasi. Po aider moto e komi pasi. Po kanisa malamu e komi pasi. Parce que ko liye za mabe sainteté o pe. Donc, yangwana tozo mona ke ba makamebele komi la biso pasi. To mona pena ke ba lobi bazo ba chinois bazo beta ba congolais. Ba chinois ba beta ba africain. Africain a okoko bunda te, africain a okoko zongi sa te. Parce que moutou y africain isa la rabien te. Ayebi keso ba chinois ba yoki ki kuna pe ba obeta bon ba oluka ba bongisa ba yebake ba peksa batu na baron. Mais ko biso to bana rotala po o ya malamu elongwa biso na moto elongwa biso na nini. Ndenge coronavirus o yebo batu ebele ba komola la pena ba so respecter les sauté donc c'est ça. Eza faute ya batu eza faute ya stress na faute ya conjoncti donc ne ba changer ba makam na baron. Ok, kibanza moko. Sikoyo, tangu yo moto omiye ba yote. Tangu nga na lobi nga na kaloko la soso. Nga batu nyoso ba yibinga, memi sina ndaku nanga. Mbuta, pospetado, yenge mbuta. Mema tana ndaku ba yibinga ke, na lamuka 5h, na lalaka 19h, 20h. Nde bo mo nanga bo. Na ata ba, bo pesi nga ba konsey ande ni o meka koko matan mwa 22h po. Naza bongo. Donc naza pe nan nakansa na loba na soso. Soso akotaka tan mulili ekoti abimaka tan ulimiere bimi. Donc ngayi nakotaka tan mulili ekoti na obima tan ulimiere bimi.
Donc, naza bongo. Siko, tango za bongo. Tango zo respecte ko lia. Ozo lia bien. O mona o vivre longtemps. Pe ba maladi mususu e bo makanzoto e ozo ayote. Raisonnement na yo e ozala nengi moko te na tout le monde. O bando raisonne nengi mususu. Ozala pe na mo di prochain. O ye ba koma ko linga badinga. Mais siko yo, moto mususu azane esquise dojo. Nana koka kate. Tango soke tani, o lali, mukili na libanda e la muki. Yo za ko lala parce que ah na lala ki tar na lala ki souba er nin a la pre ba to ne mon ki le temps mon ki le telemi yo za ko lala batike li au charge batike li au charge ya kilo ya mukili etike li au charge o koma bongo sko to yo koma bongo zo mona ka ko koma faible côté ya pungi na yo mais o ko koma faible na tout na santé na esprit na nini tout ça kaka likolo pungi wana ne o lala pongi tango lobi ke nona ba no respecter pongi parce que ba soso bana ba sala bon ba bi butu se ko ki balala ou bien nona ba katona pe si exemple soso parce que ngana côté wana na mimona ka comme na soso mais ezana ba nyama nyoso tango muli fa kota ke niko lala mais tango tongo etani laksi mukili bato bala muki boto yebi ke ana ba miki na ba poto ba mususu ka yo azwa ka ya butu mais wana za autre chose. Mais na ndenge ya nature, ndenge nature salama, moto ifwa lala tango mo lili e koti. Tango mo lili e koti, to lali. Tango limiare bimi na tongo, to lamoki. Alo omo na nzote ko lamoko, bien oza na problema sante, te sante ni weza la kitoko. Soko ovandi ko banda 5 heures, ovandi ko banda 6 heures o lamoka ki. Si obandi ba misala na yo, tango okoma ba 17 heures, 18 heures, c'est normal nzote fwe koma la fatigue. Keke so mousa nyo so osala. Omona comme na fatigue c'est normal alemba moi comme mon et même na pongi ce que tango lala lala makasi lala ou l'autre bina ba ndoto kitoko si bina ba message ya bien au comme comme mon so pas les liso be to yoka ba so sote na ba immeuble nga déjà même attendre ka la msanga nga so na ka kwa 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 na yebi ki ba la msanga tongo itani la moka na hotelema atana lali na ndako na yo na oza mal à l'aise po ona otope mal à l'aise na ko la moka na yeba telo ni na sala parce que ça peut pas na ngati dono lamuka ngaso yena ndaku nanga 9h 10h ya kutase na lamba ki biloko pene ya lelo na lamba ki sina sise parce que na lamuka tongo na banda misa nanga tongo donc na lala nanga avant mais so so na muntu pa batiza ka difficile yaya sala ka te forte koma ka te ona yebisa batu ko benganga après midi te so ningo benganga do suka na yo ya ko benganga za ka 17h muntu nanga lemba parce que eh wana banzo se préparer pour na lala na bani ko mi préparer nanga pona ki nanga ko lala. Donc, nous avons le la bato. Comment la avant boué? Nous avons salama bongo pour na oza la sko ba nyama, bango ba respecta. Yon zo mou na nyama toujours aza na bitinda na ye. Aza na lo lenge o ye a salami. Toujours bongo. Mboa ko ye bako lambo sa. Yo soki esprit ma beye ko kote lo mboa ko ganga. Parce que a garda yango sentete na ye tikala, nyame tikala, me biso batu ya biso kenda. Et kenda na babiloka mike mike ko ipo ozongisa. Et kenda na mamakamba mike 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 oyo mona ke c'est impossible, eza non impossible te. O kokino ko zongisa ngo. Sur le bika o sale fort o changer régime alimentaire na yo pe o changer façon no ya ko zula ko la la pongi na o. Sur o sala ka sieste ndeti ba moment oyo batu ba komi faible. Batu ba komi faible na moment oyo. Mais même atanga yo monde na sa bo moment o ezo leke la biso nyoso. Ezo stressé situnga. Ne bisi bino sobo tunya tayamu ya makapa oyeb sabino koma na za stressé na ba situation oyo na za stressé na makambo oyo na oyo ka mawa na oyo ke la peuple na nga mawa na oyo ke la mawa koma ba ko bloquer biso mais yangone ya empêcher nga ite na yeba eloni na osala après ba makambo oyo pe na lala ndenge ka na lalelaka na olala ndenge na lalelaka na olamu ka pe ndenge na lamukelaka. Pour les gens qui sont malades, ils sont malades à minuit. Non, ils sont malades à la bande, ils sont malades à la bande, ils sont malades à la bande, ils sont malades à la bande. Mais ils sont malades à la système et ils sont malades à la bande, bloqués dans la bande. Donc, ils sont malades à la perte de sainteté, ils sont malades à la perte de tout. Ils sont malades à la perte d'amour. To koma na perte ya santé to koma na makambe bele oyo ke kokozonga nango mona pena santé no zaki problème ko e yaki na problème dès ko banzo respecter ka ba makam so ndenge na tire singa o mono banzo zonga normal
okamo ka ba maladi maladi si lio na nzoto okamo ba makambo ebele ebele ezongi lo normal à partir ka ya ko respecter loi ya nature eza très important wana eponi nango te yo religion soki oza muta religion nini eponi makambo religion te ko respecter nature eza très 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 capital pour na ba santé na biso pour na esprit na biso pour na mito na biso pour to wumela pour to zala bien alors oyeba eloko nina kolia même si to na bamboka oyo kolia eza ka bien kolia eza bien moto moto ko loba ke soka onga na liaka na ngate non nga pe na lia biso soto liaka mais ko to to lobika ko lobike bon on sala un mois bobo non yeba eloko nina olia olia bien au moins na système na yo pe mesani na ngona ndenge ya kolia wana oyo poni oyo ba peneke eloko na olia za ndeni eloko na zolia za bien pour na santé ou bien eloko na zolia za mabe pour na santé parce que awa mingi mingi ba pesa biso ba biloko ba mabe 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 mais biloko a bien za biloko a bien ezali to koyoko za exemple so na bien pesa exemple za kalo kwa madesu ba madesu madesu na biso mais au moins, on a sali biso na ba madesu ba sachet congelé si ba sala souri sika ba sala ki ondeni parce que to ba tiango ke ba to musu sika ba sala ba bilo ba ba lia ngo te au moins, on mto te kilo eloko ba ngo ba lia ngo te ba ngo ba te kila ngo bino parce que ba yebi comment ba o travailler ngo pour na ke bino bo lia ngo pour bino bo be ba ba santé si ko nga madesu madesu o ya Afrique ya ngwana nga na lambaka ya ngwana na otsa ngompe mbisi te na kati na otsa ngaka ba biloko ka isa o ko to tsaka kaka matungulu o ya rouge wana na ba biloko musa ya bipisa ni kimi si madesu ya ngwana na protein makasi po kimi so olia na oba ba ngombe wana te na ba na ba ngulu te o ye bebisa ba to ba santé mais tellement to koma na trop goût to koma mona siko ni ba biloko wana musa isa goût makasi biloko musa isa kote donc sainteté moto normalement asana sintete oya ye auto perda fallait to garder en haut pour na ki e police abiso to zala bien pour to raisonner ka bien de lo raisonnement e beba ata muto sali ka malamu yo mona mabi ata muto lo ba makamalamu yo obeta maboko te yo obeta maboko na muto zolo ba makamabi donc pour na yo sana besoin o sepe la kanuna ba biloko mabi o ezo porter rien na katia bon moino mais yangwana yo pa na weza bien donc sintete muto e beba aliné dans tout le bas makamba ba chinois congolais abondaté bien africain abondaté comme nous sommes des congolais congolais abondaté parce qu'il y a zozé là mais gouvernement lobani na situation wana mbuta prospère kaba yenge mbuta esprit moko sain na kati ya corps sain donc to zozé là gouvernement ak ebundé la biso pona a bunde la biso na ba chinois de bazo beta biso chinois tanga zo beta même ata so ba solo la ki na ba mikonzi la ba tine bobo beta ba africain mais ba tunité po ba bando beta ba africain pe ba la ki cité keza gouvernement mutatini bango bango moka monika ka noir na nzela zu fimbu il s'agit ba soda pa ba diko fia kula ba bando fia kula bango et longwe na ba solo ko ti na ba tunité ko ti na civil civil a comment fia kula civil mo so ya noir quoi mais si ko biso to loba est-ce que gouvernement ko sali na yo ki osoki soki ministre so kontimo ya mboka mo ya Afrique aloba ki ke bino ba chinois bino bo so sala bo pona nini bino pe biso pe to bando beta ba chinois a ale ba Afrique ba sepeli ba bi moni yikuna lobeli peuple na ye si ko donc peuple africain tellement perdant moto na ye ye fo ba lobela ye mais ye mo ba ko yo kana ti yo to bo beta yo bino bo yo kana bo bali po sala des so de sika bino bi bozana mille mo bo boza bo moni pe bo beti ala po to biso to moni ba image parce que na Congo na Kinshasa wana na des ordres wana za kawana bo bando beta chinois l'état police ya ka si ko panzana yete ba yo ki ka ki kuna ba ko beta mais non il faut to zela moto asale la yo parce que yo mo koza na raisonnement te même ata moko moko ko ko raisonner bien a la sa moninga moninga na o comprendre ngo te ke eza affaire na biso te za affaire ya gouvernement donc ici ka bato o ton to lo ba to lia ka bien to raisonner ka bien olubini mbuta mbuta kaba ngombe alia kakaka matiti akolia misunite po eza naturel te eza naturel na yete eza nature na yete hein? Mbote Marie Hélène Salima c'est ça nyama alia ka oya yeba lakisa ebanda zala nyama banda abota mina kibo nyama ne akolia peka kibo nyama
biso bato toza pe na oya biso tokoki kolia pa tanki moto mais biso siko totiki ya biso tokomolia na nyama toza na droit kolia nyama te biso bato toza na droit ya kolia nyama te ndeko soko lia ka nyama ne sengo nyonso mais yeba ke na ndenge mokile salamela na ndenge nature asalela mokile bimelela oza na droit kolia nyama te nyama pe aza na droit kolia yo te. Mais tant que yo moto, au côté pas bani amo comme il bon appétit, parce que bah oui belo yo côté on a été bah au bon, bah au sale, bah on est balingi. Donc biso toi na doa olia nyamati. Yango no moni kri la biso ba problème na bakati ya banzoto. Ba bisika to kime na bamboka oyo, ba mindele ba komo kolia banyama, ba komo la kisa biso ndeni ya kolia banyama wana, ale bango moko bana makam na bango même ta biso toi na biso ba to mosusu oke biso fait to sa na lolenge na biso. To landi ya bango ya bien. Oh, biso to moni ya bango eza bien biso to kopi yango me komi ko detour e biso to komi ko paye ba makambo ya biso te to komo paye yango. Yenge ya bijou kindondo. Mbuta, bolimbis. Donc to komi ko paye oyo ya biso te. Normalement to ko lia ka banyama te, to komo olia banyama. Biso to lia ka biloko oyo okoka ko zwa. E loko oyo okoka ko zwa. Yango na basala moto alia. Natira sala moto lia eloko oyo yoko koka kokanga o eza na facilité na yo ozwa ya mwana ya yo o eza na facilité na yo te kozwa te tant yo komo zoko landa ya kolanda po olia ali na kasa nzoto ebando de to yo ali ko bomuka ati tant so kufa lobi me komi na raisonnement lokwa ya nyama o ye basu eloko sala te donc komo raisonner ma be o komo ko vivre ma be o komo sa makamyo so ma be kolala me retard o la muka na ero fali pa o la muka mukilise telemaki yo sana na kati ya pongi po anini parce que o la la ki reta po ni o la la ki reta po zo tala n'importe quoi mais nzoka noko lo baki na tala na ngango te comme ça na la na avant o la li na yo avant tant o zo la muka o mona yo moko o sana force force ezati o ke no ko bunda kwa o sana force esprit o sana vraiment na force moko tongo ibi ko o la la nga so lokini nga likambo ko na tongo tongo boy toko solo la ki toko na ko sama ka munyoso na zana force one mais tant yo zo kan saki yo la muki na bapoko wana tam sumu na mutu sumu na yebisa nga yo ko yo utu na mwa siko erni 16h mama e ola ki erni na la ki keta na la ki so ba 5h na kama kabo donc ozana force mon côté parce que tant la muki no zo ko mutu ba beti yo ndeto yo ko ka ndeto ba no lo ba peto yebisi sema ndeto lo ba ke pongi a moye ezaka ko pongi ba beta rabato. En tout cas, vraiment, Rose et la brune. La brune. Si n'y a pas tout sur les anini, si n'y a pas tout sur les anini, Namir. Et là, qui si force. Et là, qui si force. Et là, qui si force. Et là, il y a une explication. Si on continue la page, nanga, au mona, na pesa explication ya signe wana. Et là, qui sa kaka, force. Donc, il y a ma casse. Il y a mon ko yaba, yaba force. Donc, na mokuse, to bandeau yo kaba oloba ba pongi ya moyi ezala lokwa pongi bandoki soko la yango tango la mko ka nzoto lokwa ba beti yo yenge ya linda bastille o ka nzoto ba beti yo parce que fallait pa olala na moma wana eza moma ko lala teza moma ya travail moma ya kosala ba pongi ba moyi eza moma ya kosala même ata bana na biso ne to tsaka bon na ba sieste. O mona to ba la muka mona msuba na uti na seza zo le la seko le la parce que aboyi na ye fale pa bota yena ake sa sieste wana. E zana ngo ya biso te ba sieste wana. Biso tango la muki deyana 5h, 6h, nzo tu etele mi, nzo tu e bandimba la moko. Pam, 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 ti o mona tango koma ba 17h, ba 18h, o lembi. Ale o lembi liya kino la na yo. Tango o lala no o kamo zoko lali, o la muka ba 4h, 5h, 6h, o tele mi na o. O tele mi. O bandi nongo sa makam na tongo wana. Donc, yango ne loko to perda. Mboa, exemple na pesa batoka ya mboa. Mboa ndi bat msuba baka mboa za nyama mabe. Mboa za nyama mabe. Yombo mona amonde la ebi valeur mboa, akamata mboa tie wana po sirve la kaye ndako. A sirve ya kaye ba bien, a sirve ya parce que mboa akoma na raisonnement plus que humain, plus que moto, mboa. Moto a raisonnement sou ki to kote, parce que a perda tout. Même à ta esprit, il y a un message. Il y a une confusion. Et qu'on mélange, il y a un peu de temps pour comprendre l'autre. Mais, Mboa,
au yé ba pena ki eloko ya mabizo ya nakata ya nini o. Il s'agit moto a bien soko koti nakata lopan mbwa ko yé bandena ya ko yamba ye okamo au ya ebike o ya koti za na esu ya bien. Mais soyi moto a koti za na esu ya mabé o mona ndenge mbwa au ya ko wu ko tsema kele do fobima. Imbele da shuyenge. Hasta pola. Yengi. Eh. Donc, mbwa ako ganga, abenga na moto amoni kasa eswe mabe. Mbwa so pa moni eswe koti. Mbwa oyeba, paske ton yozo mona omo na ngote, me mbwa zo kompwane ke eswe mo ya mabe ezo sirkile au. Sko so yo lala ki komi ntaba, komi so ki yo lala ki loko eloko nini, me mbwa banda ko ganga, tiku tako yasuri sa jo tiki la ki libeta kota ti pano, ako ya bandi ko lembo la oko fiba yo, pwa deranji yo kaka lamuka, paske be eswe mo so so ye kutso na sa pongi mba lamuka yo mema yo. Au moins, on a tombé sur la mission, on a qui pas naïoté, mais écoute, tellement, oh là là, bien, yo là là, na ba minuit, sur ba iner, allez, tant que vous avez pongé, vous avez koufa makas, allez, esprit moya ma beye wana, allez, vous avez moke lokoti yo, mais, mission n'est pas qui a yoté, mais écoute, tellement faible, allez, c'est nini, ezuyo, et mimi yo. Donc, mais ce que vous avez en bois, mbwa ko yeba soke eswana ekoti. Paske mbwa azana sintete wan. A garda sintete na ye, ya ko yeba. Dok a garda yan. Batu msupene toza boy, bazape na ba sintete, ta mwa mweke meke etika la po, peteta respeta ke loko mwa boye, ye mwa pa komprenate, bia ye barate koma respeta. Soka lali pena o santi mwa naka pa afon li misu. Ok. Donk. Nga so kote nga mwa nafon la misu. No yeba. Nini. Po te man a lala ki deja avant. Donc, pour nous, nous allons continuer. Et ça, c'est normal. Parce que, on a kota na ngo kati. Parce que, nous allons lala kati. Na ba, iner, na ba troisième, ou za derrière ou koufa. Donc, na lala ki na rabanda kala. Na sa na kontrole ou yeba ma be na malam. Na yo kapi. Donc, ba moment auto passe, et ça va ba moment moko grave. Faiblesse, ma kasi. Na tout de position. Mais, ce que sou lobe, tsa ngo obongo longo kitoko. Ba mindele mingi na moment o tozo passé ba mindele ba continue ko sa makam na basisi mais ce ko biso ba africain comme moment mo ya faiblesse ko la ba pongi ya ko lia n'importe quoi ko la moka ernyo so lingi parce ko yebi ke na okende langa e pa ite no ke nangi pa ite comme ça donc ko la na ngai na la so biti erni ko tala ba biloko oyo e de tout ça moto e detou yo zo e ba te o za positionner plus fort ke nga même matin na zlo ba ngona ba proche nanga. Mon ami, il faut que tu sois différent. Il faut que tu sois différent. Pourquoi tu sois différent? Mais non, tu sois différent. Et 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 tu sois peuple alia ya yete alala kana moma o fallait pas mutu na ese beba donc ya malamu ye akumona o malamu te ya mabe ya ngona ya kwa mpasango donc parce que ozumi ye bate valeur na yo eza nini o ye bate position na yo eza nini donc ya ngwana peuple so ye ba eloko na yete a o ye ba pe valeur na yete a o lala era lingi o lamuka era lingi mutu se beba ale o memine di kamokito ko eko simba te. A tous ceux expliquer mon tobo même attendre expliquer bon ils ont tout à mon côté bimi mais ils ont matin oh ils m'ont encore salé la poise à la bien fifi ngalola otuni bato babogo la ragnao bon kasi nyawa za nyama moko ya bolingo. O muto nolo ba makama be esprit. Eza ke, be esprit mauvais eza. Be esprit oya mabe ezali, e kokota na kata nyama. Biso siko na mboka na biso, babang sa biso na bafriki kwa babang sa biso nyao. E komara lukwa nyao za nyama mabe. Siko mwoni koko, mwoko ba zana ba nyao na ye, yo lo ba koko wana zani doke, mwona ba nyao na itede basala. Nyao za nyama mabe, ite nyao za nyama. Asa nyama nyoso. Mutu msua oye biso nga muko msu, mninga mwoko ya mundela zopi, awa bete nangali solo ya ba nyao na ye. Makabasa elakaye. Na pisi e rezon pourquoi ba nyao nedo a edika bango bien pe ba nyao ne bazana bolingo. Nyao azana bolingo o mutu azana ngote. Nyao bo mona nyao.
Mais, bah, quand c'est biso esprit, moko ya niao ndoki, na évite pourquoi so e outawa biso bi ba esprit, mon vieux, ba nao kote na ba niao, po ba bon maga batou na fouki na évite. Do ba kou ba laki se biso niao na ne mwa ma be, menzo ka ne niao waza bongo te. Niao waza ne bongo te. Niama nyon so. Aza ne ende biso to kanise la rate, eh? Ne biso to kanise ke niama ma be. Oyo ka mouto biso so, eh! Nga prena ki ko bogo la mboa ma la di bien inan. Nga la ko bogo la mboa nanda kote. Do paske, toye bi ba valer te. Toye ba valer na biso te, yang wana, mwa ito zwa babilo kwa na izate. Mwa yo bogo le lo kwa na izate, paske yebi valer na ngote. Yo mwa mi yebi valer na ngote, bogo yeba valer a nyam. Do nyao, aza ne e, nyama ya mabete. Aza pena nyama moko, aza na bolingo ko le ka, kamarad na yo. Nyawa koko bate, lo nyawa koko proteje yo, nyawa ndenga aza wana. Nyawa ko sa elo makambo, nyo sota mso mwona pe loko mwobo nyawa ya sinyale yo. O pe maladi bo nyawa pa ya bikisi yo. Nyawa kaka nozo mwona nyawa. Eza nyama mabete. Bato ba boko la bango, ba yebi valer, baza pe bandokite, baza pe batabesui mabete, po aso boko la nyawa. Non, baza batu ba yebi valer ya nyama peme da mwoto. Dor ba yebi ba valer ba biloko wana. Eza ba nyama, baza na bwona mabete. Bango nde ba garda ki bo nyama na bango, biso nde batu to perdes yo ki bo mwoto na biso. Donc tu as plus fort que bango mais tu commences qu'on a c'est banya ba koma liko na biso ya on a lobi eloka libo se zalaka ko lia mabe ko lala mabe donc ya ngwana ba biloko mi bale oyo et deto biso ki bomoto ya bato e bomi ki bomoto ya bato ale o lia mabe o lala mabe o mona moto tala lipa muni ba tia saucisson na kati deja to tala lipa wana matière ba sai lango eza bien te bon na santé saucisson wana eza bien te pour na santé mais ce que toi aussi ça mon onzi ji ji wana basali wana na lobaka basala ji na mutu a kokoti mutu a ya kokoti ba tuti ba bimisi mai ba tie sokali omeli ya pio makasi omeli na kata nzoto siko otondi siko foye parce qu'on a tondi na biloko nini o nini na tie na kata nzoto omona donc c'est ça bien wana ce que singa ke biso to pede ki bon moto na biso to lia mabe tant aussi ça mon epele misi yo okay la la pongi. Même quand tu as miliki, miliki tu as miliki, miliki. Tu as choisi parce que tu as vivre dans la bamboo. Tu as vu que tu as un peu de temps. Mais tu as diminué au moins mon pied. Tu as vu que tu as remplacé mon loco boy. Tu as vu que tu as un peu de système. Tu as vu que tu as un peu de temps. Tu as vu que tu as présenté au nini parce que tu as un peu de système. Mais tu as vu que attention as un peu de exagéré. Donc, tu as vu attention tu as un peu de temps. Ba nini na yebake bon donc ko tape na système wana me kolexate donc miliki olia miliki ya ngombe ngomba za nyama abimisi liyo miliki na ye aliyo bani ko lia ba l'action eza na protéine mais nzoka ne protéine wana okozo na madesu madesu eza na protéine ko leka protéine ya nyama ya ngombe beso ya musuni nini mais ko zo okina mundela oyebi so lia kam viande po eza na protéine po na santé na yo mais nini boy sans que yo moye ba ke protéine wana oba otindo po ya ngombe madesu ko zo mona madesu pa mo boki onka mo tomate no mboma o tse ba biloko sous tomate on so ko tuti ango tso po na madesu o tse o lie protéine makasi ko de ka protéine o ya nini mbinzo o to mona ba mbinzo eza na ba protéine makasi na kati ya santé na biso po ozala santé ozala bonne santé ba mbinzo wana eza ba kisi ba protéine na kati ya ba système na biso. Mais to kota na ba goût trop goût a les autres détour et biso ba santé sans que to yeba et détour et biso mitou sans que to yeba. Philo Demba, bonjour, bonjour nao. Donc c'est ça yangwana to mona ke to vivre longtemps te to kufa na biso même to zo denda na wana kufa no avant mais nzoka nde okosa makambe belé ya bien na mokili ato komi na 60 ans 70 ans o munoza en forme oza na nzoto makasi oza pe ba projet ba makambe bien na vie parce que tant ozo respecter ko lia ozo respecter pongi na yo o mona ke o vivre o umia na mokili mais le loko miso komi na ba age ba 60 ba maladie moko e ko se retrouver na kati ya nzoto oye bate e uti wapi e uti a partir ya ko lia bande ko no ba na bi ko lia. Même matin ba coup de filo to yambra na ba boto et ça ba to ba stress imaginez que lola vino na 19h ni tinga pa na lala na 19h na yebisi yo na lala des fois na lala avant ba nanga umona Adeline Njunga yenge na oya yebisi ko landa abiya ku yelo ya normal etende ni lala libo sa ba nanga binga na komi na ajo bon bazana ngote ngam na boti bang bazana be energie bazana ba ntiko ka makasi bazana nini nga il faut na se préserver. Alors, si on a za bongo, na relax, sa bongo de bambi bali, so bali ba continue, ba continue, mais to ba bando pousa na mwa ba age, à la pre ba bando ba ko respecte. Parce que, si ko onga yi na za bongo,
Donc ba yebi ke mama na bango za bongo donc na sala ka tuke avant na lala il faut na bonse ba bango ba kotika la ba kotika pene na lali bo ba yebi ke herbe herbe pe bango pe fo balanda ba kende ko lala donc on dirait système et za bon donc ko lala avant ko la moka avant lala bien la moka bien era bien à la pre au sel makambo ko sala soki ne sto ba ki na ba temps o ko parce ki na ba temps musum to ba ki ngana ki na musala ngana sala bo po mezati wana to zana ba to wana to wana shwate na ba mboka to ya. Mais ce qu'on imagine que toi, tu n'as pas besoin de mon cannabis. Toi, tu n'as besoin de mon cannabis. Tu n'as pas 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 besoin de mon cannabis. Par rapport à ce que tu as besoin de vivre, un moment difficile de vivre. Na mikana no komima mwa matea oy kokosa biso bien dit lo bako kote ya 30 personnes mais tam so atami bale bako kozana ba kokina bango ko landa bien po ba mikape ko salela po biso nsu muto mota linga ya kufa 20 to linga ka to bika tande ba lo bako one zo boma bato bato bakota na bada ku baba bimate na nyangwa zo bima hein na to kine pezo to zo ngai pa na corona ngo siko bato mususu basala ka bato mususu ba bata mwana banda ba tombe ba okay misala bazo kufa pete bazabe ka bonne santé oyé ba technique yote soki politique yote o ba memili biso na makambo to comprendre te donc ba moment moko difficile alors yo na bagina mi mama te ya okolia malamu olala malamu olamu ki tongo tongo olala ki avant olamu ki tongo c'est bien ali banda oyé belo onisko non ça. Et là, on est dans la salle, on est dans la boue, on continue dans la cuisine, on est dans la boue, on est dans la boue, bout à la réalité à mukiende salam mukiende salam ande monsieur tozo respecter te yangona to komi ba bon appétit tozo respecter mukilité to respecter ba loi ya mukilité allez to komo mona ngolo kwa nesi ozwe lango côté monsieur nesi ka ke seigneur ka kobate la seigneur ko bate la yote parce que loi esengela ke bongoti loi ezanga ngoma ka mo seigneur azo talanga zo bate langa zo bomba nga non iyo moko il faut respecter loi ya nature. Ce qu'on respecte, on au moins on vit vraiment longtemps parce que à tala qui peut bander on a besoin monsieur à tala bater là banon quand ça peut bander au bater la maman bakufa bakufi bazo kende si qu'on besoin tozo tika là to yeba tant au tika lo yebi exactement au kufa ti pour y a mon bateau monsieur balo banangé belé y a rien jusqu'au quand ça n'y a au kufa ti ngan au kufa avec fierté ngan est là bon non kufa ne singo mko non kufa non kufa ne singo parce que nebi ke moi mokie o yanga boyebi nanga na pesa mpe bato musuba continuer pe ko travailler nango ko sala nango pe non kufa ne singo po na miyebi la ki mokie na ndenga na yeba ki pe na respecter ki pe o na ko ko respecter donc non kufa ne singo na ko kufa so imoma na ngi ko ki na kufa nanga donc nos apene singo po nebi pe ke sika pe na ko ba ko yambanga pe ne singo mais bato musuba kufa ya buzoba kufi buzoba ba beti o kasha buzoba. Donc est-ce que au comprenant qui mokilité au comprenant qui te dor yo au zonga kate na mokili parce que tu peux au comprendre ngote donc au zonga te allez biso ko au comprenant qui ta musoko lo bakebo ya ko au ko ka mokili o te parce que ba ta mokili o ba sa te ma désordre ba za matata allez to longola o comme ça to bandela yo ka na mikole ko ya donc c'est ça mokili na ngo simple respecter ka ba loi na ngo au monde ndi o vivre bien. Ay yenge isa ya Kongo mbuta yenge nao donc c'est ça message nanga ezaki juste yangwana toye babilo oni na kolia toye ba to lala ka bien pour to za makasi pour to za ka a bonne santé to mika osa le effort na babilo ka kolia to mika vraiment ko sala effort na babilo ka kolia nga mota msono lo bana bino mola nga pino respecter te sko so yo respecter na yo omone sa lo bien nga mota msono lo bana bino kutanga pa na kanga musuni moko boy na zo lia donc le ouya ouya yo tinda biso boyo lia kate mais yo respecter na yo hein yo respecter na yo na pesaka ya na nganga bo ozenga bo explication na bi omoni bato mususu basala ba physique o ba prof ya ba nini ba coach ya ba o ba laksa bato ko kosama bom ba kondisa mabom omona ye tam mtu akondisene di bom te omona ba eleve na ye mabom o plamisi saba esala ba nzela
parce que y a zo banu mona lobi ça la pompage 10 fois yo po bandu ça la pompage siko ya la ki so pompage osai la nandenga boatika 1 2 ya tele na zo compter siko ya yo yo keti na 10e fois mais ya tele mangine la na 2 donc zo mona ka pre resultat yo obima na vrai resultat ya obima na resultat bien te ma people ye yo yenge mbuta donc ya obima na resultat ya ya bien moto bazo o ya zo sala ni ya zo respecter mais ye moto bazo la ki sa moninga mona maître nanga ye yo entraîneur nanga ye yo mais mon entraîneur azali bomonene mais élève na ye azali bomomoko e kota ba misisa e dessina penako libomo kitoko ne ba lingela libomo ezale la ya ni élève za bon ya entraîneur za bon te parce que entraîneur za wana pona ala ki sa yo ozala o tendre objectif yo lingi mais il y a zaka wana pour aider onango donc c'est ça Franck Alika yenge bonjour donc c'est ça yango nozo mona ba biso ba msuta msomo apinga pe na respecta na ngati mais na bisi bino na respecta mara mebele na respecta ka mara mebele ona ko ka ko respecter na respecta donc yango na loba tango zo respecter ba biloko o na tira zo senga o salela to mi ko sale fo ya ko boma biloko msomo msu pe na soko ngo lia o tali pe no lobi non il est quoi disgusting il a bien été ou tu qui penses ça vous t'as qui bande au mini ah au lobby Saint Esprit na sainteté. Et ça, la pepe est l'eau, moko, donc, tout ça, na l'eau, comme on a 4 nabiso, ok, tant aux autres, ils ont des moussous, ils ont des mokote. Donc, comme simple, on a gâteau, yéba, il y a bien qu'on respecte yo. Yangwana donc il a si kati kati na yo o eza kati na yo po ezala bien donc ba koko na biso mingi ba wumela ka na vie po bazalaka na kolia o ya bango ba yebaka o yo bango ba yekolaka o bango ba laksaka bango mingi ba wumela to wana ba koko mususu neti nga koko nga kufa na 108 ans donc qui les changer comme on lia ba ngombe ba nini meye atikala kolia ba biloko wana te monde évolué selon biso neto lobara mais yé ayeba ki biloko nini o yé aliaka o ikoka ko sala bien na santé na e donc yangwana awumela ka na mokili obi pona ngato liaka nini pona ngato liaka biloko eza ya bien ti biloko eza ya bien yo monde ozabo za mayelo yebo yeba biloko eza mabe ne biloko eza malamu nde na oloba to basa ila biso omunde ti bangulu o to liaka na ba msozo to bangulu siko bangulu wana mingi to soma ngona na ma magazin eza bangulu mo normalite eza bangulu mo na mso se polaki alomona ba kati kati basa lokola ba longoli longoli ya ba likolo likolo ba tiki ni biso inisi ya mwa sika sika se me eza ese polaki tanango o ewa meme kuta ta ko boma ngo de ba boma ki ya 18 ans po ba kote ki longona magazin me na ndeke deja ta ba bomi on pe ya sika ngulu ou bien tabac ou bien meme ou bien nini ezali bilia normal kibanza oko mama kamini ndenga normal aliaka eloko o akoka kokanga tia mukadi mtu ndenga normal azana droit alia eloko azana facilité ozwa eloko o azana facilité kozwa ya mwana eloko yoko kolia et loko ozana facilité ko zoate et la kisi ozana droit na ngote donc soko lobi o landa ntaba po lia ye a okima ozana droit na ngote tant o lia ye a o détruire yo santé soko lobi même o landa soso soso ko kima yo ona kanga soso pambo ko mosaba ko ya pa na droite po ba duso ba kanzaka ke soso nde azana ye nyama po to lia ka ye kwa non mais ce que tu balobi ke muto okolia oyoyo okokoka kozwa na facilité zani to na biloko ebele na sina tema kama biloko oya o ndeka to lobaka to bandela kaka pona batu musupe bazo donc to zana biloko ebele obiso to na facilité kozwa po ozwa olia nde na oloba isa jo tsumu na babele olia ma okangalikelele madesu ozongo wapi
masango ozwela ngo wapi bite kute obenda ngo wapi do be exemple ya ngwana mutu fwa lia eloko o azana facilité nango do o ya zo mona ya ngwana ya ngwa ko lia o zo mona te o zo landa ko landa aiza eza te fo yo lia do so tika bon comme so o yeba babilo ko ebele o biso to ko lia na facilité do mbwengi ebotaka wana obendika ka butia wangila eza ya biso noela soba yenge ya. Donc wangila eza ya biso kolia. Donc babiloko yangwana biso toko kolia. Biso toko lia nyamate. Nandege mukile natira saila mukinai. Mutu akolia nyamate. Nyama pe akolia mutu te. Donc mutu akolia nyamate. Me siko mutu msusu awe bisanga. Onga na kenda pa yana batu anga muna lakizi ntabana nga ye wana kuna bobo milanga ye. Bajuye pena ntabako. Ya nito kumu. Ah. Eh ba jule pena tabaye wana ba bomi epe hauta na ninga zole la pena ba obo matababato fifinga lola olobie bongo banyama banyama zamba mbisi makayabu ah c'est mieux de lire bio c'est vrai hein ndeka na uto loba biso bato okolia eloko oyo okokoka kozwa na facilité soko okokozwa nga kokima yo pokanga ye donc ezakisi ya yo te kolia donc soko monike eloko oyo azane wana zo zelanga lia nonga lia nonga lia nonga yako zwa nonga olianga donc c'est ezakisi ya yo eba pe odo ya kaba bambinzo muna bakumu kita na banzete bakumu selu mukilabino wana. Boli ya biso, boli ya biso, boli ya biso. Dok ya biso. Babilo kwa oeza ya ngwana ya simplicite wana, oza na facilite. Ya ngwana babilo kwa no, mama biso kwa tuko olia. Eza na batumusubi baza na bapoto, bake na pena ko luka na ba magazin, o bate kabilo kwa bio, ndenge mbuta ki, kindundu mbemba lubi. Donc, mon tour sozo mon épena sa bonne santé, sa toujours ma casse, sa bien. Donc, yé pena nanda kone a kene pe li bon moné, mais sa nan mona ba bombe te ko, fa bombarder li bon mon, parce que ton linga po ton da penza li, aussi so meni ma sanga gaz, o te, o bonté. Mon tour sou, il s'agit à lia mon ki wana lié, et kote nan zote si li vanti. Et bimi logo la traitement, de se ka ou lié ki si nan. Ozo luka ba bombe, ebi se to. Moli nana ba kwa ngamine mine na kata mabom siko so ba ebiso kenedi ya biloka bi omo neti osi neti esa ba teatre na kata ya nzoto kwa system ino ezo ngon komi teatre hola system ino ebi ma teatre mutabota ma vegetarien muta yangwana mutabota ma te ki fali aga yango no mona ba vegetarien ba liye bibilo ko nde ba liya ko mona ba ompene bazalaka bazalaka pe ka nande na ba o bazalilaka donc sa biso to buka buka mi beko yango na tozo sufu yango na mituna biso e beba tozo ko linga na biso te difficile pour mona africain linga africain tout qui difficile moko même to se le makamala makoya ko bomoka jalousie pa luka yebake le quoi une année à bien mais non il est tout à mon yo les qui est na implice donc et comme il y a le cola beau maillot donc et sa fautité bilo gaulia Nathalie Minga yenge nao donc bilo kwa kolia ma ben na kati kola la ma ben na kati tango la moka comportement est changé moto yangwana changé mindele na minito ba koti si biso ba on ba zo continue ko travaya kana ba CCC ba yeb maka basala. Biso siko to komi ba faible to komi ko pense ba negativite. Donc komo yeba te lo koni no sala ne siko to nami boma nanga va korone ya ko bomanga. Donc piège ba kanga biso yangwana. Forme ya minu na biso elakisaka oyo eliaka nyama. Oyo eliaka nyama te. Minu ya lion. Na krokodile ekokanite na na ya moto to ntabato ngombe ah moni donc c'est ça bon ba na minu moko oya obenda nyama akata embala moko no minu lokwa si a obenda nyama ba mo azokata e ba mo basala mapo balia kabongo
Donc, mon nyama na lia ka nyama na mais jamais akolia nyama comme yé moko pe nyama wana. Donc ata ba bomi na ole kangwa ya te. Mais biso kutu batu musu to koma olia pe ko mona po ka solia ngome mais nzo ndo olia moto. Mais oyé ba pété parce que so saisonnant. Donc, to koma olia pe na mo olia pe nza moto ko ba tili ona moto musu musu to lia ka misu nya bato. Mais différence na monoko ezate. Donc parce que kilo koso e kota biso na système na biso ya organisme. Ya lilo sa. Oza. Donc, c'est ça, yangwana bandeko, vraiment, ya nango simple. E sa kaki, est-ce que toko, ça l'effort? O mou na penako, ne na outso loba, ba maladi mousse e longa biso nan zoto. Parce que, ba kongole bele toko ma maladi. Ba angole, ba Brazzaville. Toko ta ba maladi moko e yeban e sike outite. Origine, yeban te maman koma na maladi mou na katan zoto na. Mousso sa koma maladi ta koma na moto. Oka moto yo koma na problème. Moto yo koma na problème. Donc. Ya limbisa na lingina tu na batu oyo bakufa ba zela ka biso po. Ba yambaka pe biso lisusu. Ba yambaka biso lisusu. Batu bakufa so ba zela biso ba yamba biso. Mama nangane biso so ba zela ka biso. Bazaka na problème. Batu bakufa. Ya yeah, yo vraiment to na makama biloko olio ko na batu bakufa. Anga ye. Zana na koma na ona tsa ona biki hein. Comme ça, et ça que c'est bien mais et ça c'est question bon OK. Ya on répond de tina minute pour ça moi on fait une explication bien pour comprendre. Batu bakufa so ba yamba abiso. No mama batu bakufa eh, na mokuse comme ça peut-être de rosola masolon moko msusu. No mama batu bakufa balinga na bango kokufa na biso te. Balinga kokufa na biso te hein. Mais yon to lo bako mtu koma ba sans esprit. No mama bato ba ke liboso na biso nde ba benga to benga bon bato ba kufa bon ba benga pe biso bato ba kufa parce que biso to kufa na isu ya to yeba te me bango azo mona yo basi pela vuma na kufa na biso te si tu soza ma mebela osa na mokili ka nde na utso loba muto na mutaya ka mission na mokili na nde na ye mais ba biloko ko lia na ba kolala mabe parce que ton zo lia mabe yango na yo pousse ko lala mabe. Ali yango ne komo de tout biso ba santé mon okufa avant donc bazela biso tendeke ozo kanisela ke bazela biso ba yamba biso bazala basi pela kutu te na kokufa na yo basi pela te metam so ba ko sinelo elo komo bo ke pona ke o vivre bien o vivre longtemps pour tika osala musala o peut-être bon batikela ki yo mais tellement ozan espoir na te comprendre alomona okufi sans ke oyeba mais na ndenge so oza ozo contrôler ko lia. Ozo contrôler ko vivre ozo yebe loko ni ozo sala oza mutema malam parce que a partir ko lia na ko lala bien e ban mamo e ban changer comportement na yo même atoza ki mutema mabi mono ko moko mutema malam parce que moto nyoso aza mutema mabi e bati aza mutema mabi po eza ko lia na ko lala do yangwan bati belene bazabo bazami te mama bi me bazana po basala bato pasi mona yebi na ete kaza mutema mabi do non le ba caractère te hein non le ba motema mabe si ko ya omo na zaka motema malamu aza motema malamu aza motema malamu njoka aza motema mabe mais awomi ye bate donc c'est ça so oza ozo lia bien ozo se contrôler bien comme ça omo na oza rapi bien o bando ye ba okufa pe no kite o umela na mokili o ume na mokido ba tona ba ko zelote parce que o umela. Rit Daniel qui fata. Olobi après liwa so ezala nini? Après liwa ezala ka réincarnation na bato bazaki na musala. Après liwa bato musu ba réincarnaka. Akomi réincarnation moko boy obotama. Obotama, obotami lisusu kekepa. Mettons po obotama kekepa oyeba pete ke zaki yo.
Donc c'est ça. Après, il y a un parce que dans le roi, il y a un corps qui est corps. Il y a esprit. Esprit et bimak. Mais corps, on dit koufak. Mais esprit, on a un bon pas on a un boy. On a un qui est bon. Si on a un bon ami, on a un bon ami. Moi, on a un bon ami. On a un bon Daniel, a un bon ami. Comme on a Daniel, était pardon. Qui fata. Pour Daniel, il a été sur le Daniel. Qui fata donc il y a un ils avaient ils allaient mais mon tour là tant que j'allais bien au sein ma cambo bien après les rois ils allaient raconter donc tellement faut vivre bien sur j'allais bien aux jours mais la bien aux jours là la bien si qu'on vivre longtemps parce que raisonnement nous pays allaient bien nous tellement nous pays allaient bien si qu'on vivre longtemps dans mon kil ce qu'on a beaucoup fait quoi beaucoup les au moment où tu as commencé à na limbi na kende allez si quoi qui bien wana qui bonté wana allez tu au mona mona mon babotami yosusu donc c'est ça normalement les mukili salamande nature ça il a mukili il salame la bongo il y a qu'à bien pour vivre longtemps pour le babotam. Il y a les loups aux alliés. Au côté retard. Donc, c'est ça. Il y a un bandeko. Tout y a bien. Tout y a bien. Ils ont un magasin bio. Bio, ils ont cher. Parce que, pourquoi ils ont un bio cher? Ils ont un cher. Bati kango cher pour baye biki eza pena biloko esunga ka santé bati la biso biloko ba mbaki de moine bele moko doki o ka pena ngombe mo ba sole tala musunya munene toi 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 livre toi ero 50 be toi livre 50 musomo na $5 ali ba meza maladi yo kende li yango kuna ikuti yo maladi na kati ya nzoto mais o mono kene ba shop ba bio ba ba magasin ba bio o somo ka tam sumo madesu tam su loso tam sumo iloko boy ya muki ya kalia wana lia wana bosa anu ba misuni wana uya ya ba nini wana bosa na lia ka wana ti omoni e koma pena so omoni muta azo lia ba misuni ebi koko sante yoka donc parce que o comprendre deja ki o diwa lia muto omoni donc e koma sa na nivou wana so zo lia bien o ba no mona siku esika misuni e fuma bo ba no mona ndeba tibali ya mabi po o lia ka bien au monde ndi au monde pena ki batu to lia ka mabena mo bele yangona ba santé baby biso to kokaso ko wume la tena mo kende ba sala biso to wume na biso to koma ba koko to nuna to kokaso ko sala ngote ezaka ka loko eza simple ezaka ko lia nga pa na okima bino bo mona bo bando mona nga li susu tiko na ki vana nga na Afrique na bo no mona nga peut-être na Afrique tamzo ta une fois ba o balinganga o pe ba bando lokanga. Ngai na mika olia bio. Hélène Salima olobi o mika olia bio. Ya yambuta pesi yo félicitations na matea pona pongi. Wana ingita na matondo. Pona pongi ya. Si tu yopi mususu yoti. Ya ya uzenga bo niko lala ba retard pour rien. Yo mo si mo bimbo tika mo bayi na mbeto. Ye, na olala nanga sima. Ok, lala sima ndeni. Kende ko lala, ya batuba lala ka kende lala. Ta o batuba lamuka ka. Yo pe lamuka, okozwa li babe a vi, o mona nzoto. No. Na te, mutu na oza kana o yangwa na te. Makolo na oye yo kakapasi, yangwa na te. Makolo no yangwa na te. O koma oza na oza makolo ako defa. Paske, o lala kama bi. O lala kama be, eza pasi po mouta mesana, suriso mesana nandega ko ya ma be moko boy. Po kumsa ma be mo ma lam, eza facilite. Mbisi to lia kaya se mo dire. Mbisi, bon. Omuni, na kanta suri o landi ba banani ba vegetarien mingi, ba lia amem pape na mbisi. Mais na kanse ozala penza drôle ya oye bisa moto ke mbisi pete parce que mbisi aza na mayi il faut batu bakanga ye balia yi donc faut batu balia mbisi kwa poso bolia mbisi ezo ba mbisi obosa ni na mayi bon nga pona nga na mona ke mbisi za bien ba mbisi a frais
pour bambisi mi bito lia na ba poto peza pe bambisi ya bambisa mabe mais nga vraiment na ndimi te mbisi pas za kanesi ngo ka mona ke yekange po lia ye mais tonto bi na biso made su na fumbo tonto bi na biso na pondo tonto bi na biso na bite kote tonto bi na biso wangila mbwengi tonto bi na biso babiloko wana nyonso donc tonto koma na mbisi en tout cas wana peut-être msoba ba ya ko yel pas zo exagérer na mbisi di sous. Donc, mbisi penza ngai na yebite so mbisa za asepelaka. Oyebi na comprendre ma comité évangéliste Zakari na comprendre ma comité. Donc, bandela ngo bien pour na comprendre, pour na répondre. Mbisi na nzimi na ngate mbisa za kana singwa ko mona ki boye ko bomé po boliai. Mais tonto loba boto loba ka mbisi au moins to lia quand même ata mbisi kwa hein ata bidon mo to lia quand même ata mbisi parce que mbisa za na zamba so pe na mai po to kangé to liai. Mais na ndenge penza ya normal na oto loba biso bato il faut to lia et loko oyo to kokaka kozwa na facilité. Donc et loko nini oyo kozwa na ndenge ya normal po lia. To tonda go na monoko na biso go e kota biso makasi go ya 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 batumba eloko batumba bakalinga donc yango nozo mona to babino ke yano ka madeso beta no ka bandunda no ba mai mai ba vite fait au lieu na oka ko vaino tranquille osa posa moi quelque chose mo e binga to na ka poto sika na oko lieu madeso ba ezange eloko te na kati na ndoko kati madeso na fona tia ombisi na mekaka ka kolia bio confiture, farine, mexiba, fruits et légumes, etc. Oui, meka. So nalambi madesu, nalambi pondo, fona tiango pichard. Nalambi madesu, fona tiango mbisa oka oka. Nalambi bo, mais, ba mouma mouna yoko mouna nalambi menon, bo ba mbisa oka kompe po ani. Siko so nalambi madesu, nana tiango mbisa, tena yibiso ofi ba mousabi. Ofi ba mousabi. Mac. Mbi se zele swa mami wata. Mbi se zele swa mami wata. Bon. Ya ya. Marie-Hélène Salima lobi Maki. Maki ya soso. Bon, si vous avez un peu de soso, vous avez un peu de soso. Donc, si vous avez un peu de soso, vous avez un problème. Pour soso, vous avez un peu de soso. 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 Mais, vous avez un peu de légumes, ba babiloko wana nyonso, yango nani mteza bien. Donc so pito landi ba maki wana oyebi ke mwasi aza zemi so azolia maki lon la zemi siko foto yebela mwasi aza landi zemi sika avant koma na 13 semaines et loko ba fo sala attention ko lia maki te si tout ke maki yebela bien te hein? Donc fo ko lia maki mo kalinga ngolo la grata na bien galette est-ce que on ezape sou maki donc pour nous l'accepter biloko yebela to lia ezape eza biso ka apete mais te mato yebi te yango na ka apete to lia ka on. Donc, il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Donc, il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Mais, est-ce que, des gens qui ont été en train de faire des choses, il y a des gens qui ont été facilité à cause. Est-ce que les gens ont été facilité à cause? Et donc, quand on a une maman qui a été en train de faire des choses, on ne peut pas faire des choses. Est-ce que c'est bon? C'est bon. Donc, mais tout le monde a mis. Côté mis, il y a des gens qui ont été bénis, ils ont été végétariens, ils ont été bénis, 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 ils Mbisi eza pe bien te po mbisi eliaka eloko nyonso ekweyaka na kati ya mai. Moto akufa
na mayi bambisi baliaka ye. Ah, mon ye baliaka ye ezali ezali moto asali asali kabini na mayi mbisi akulia salite wana legume nde bien makasi. Ah, ya kisa mole yenge na okuna na ndako na mbuta na kemi lando kosi yenge omoni dokimo yoki makambo mbisi paske batebele so lobi na bambi loko akolia osala tanso to kima mingi na mbisi yoki explication bapesi biso mbisi pe ezaka pe pasi paske mbisi na kati ya mai aliaka n'importe kwa aliaka na moto akufa na mai aoliai osubi masuba no mbisi omela ona kati ya mai. Donc pour son bisa zaka za ka propre na kazata to bi misera pa uti da na kati ya mai to soko ma moto leka ma moto bando le meto ni ka ngo parce que azana salité mais ko e kanga mi na kati ya misuno biso to ebite. Donc mbisi azapika na ba problème. Donc legume kaka babilo ko anande ya mwa babilo biso to kokolia. Oh mais là on mécanique au coca à me respecter après ça quatre santé n'est qu'à ta 6 mois. Soko me kino kwa koloba kina mekana ko bosa na babiloko ya estetiki za kana ba trop go. Ale pesa santé no ka 6 mois. O muna ndi santé no ekom. Pesa o ka ta 6 mois ko mela babiloko ba gaz gazite. Hey. Buta bijou ki ntondo za ba problème o bimbi sa zan esprit ya mami watanya mazan esprit ya ya diabolo donc moi to li ba we zati donc pesa tana na santé na yo tala biloko nyoso li na santé na yo ale otiki ka panda 6 mois otala résultat ya santé na yo lala bien otala après 6 mois tala résultat ya santé na yo lala ka bien ça les fort même ata système nzoto no se mesana siko loba ke na o changer système oyo. Parce que école est quand même la macacité, na ouchangeant. L'amour qu'on a tongo, tango l'amour qui na tongo journée aux amoulai pour aussi fatigué na ba 19h20h. Même ma carte sur la ba 4 et hier aux engabo, hier nanga on a la kabatar. Donc hier mon ango prestige. Siko yo, sur la la kabatar wana. Siko bana au pousser à moi mon que longo la moi ba air hein, au longo la moi ba quelques zéro na l'icolo wana. Obiké bon on a la ramie ba 4h. Si ko pousa mata ba iner ali male minuit o mona ndeko koma ko lemba avant o mona pena ke tinzo tono e mesani nzoto no e ko mesana makasi nzoto no e ko mesana ko lala bien ko lia bien o ko wumela na mokili zana e na kisi tene ba msuba wumela na mokili ba mela kisi nyine be ba vivra ndeye nini ne oui ya Christian Mole wane za ba mbuma na biso ba biloko biso to ko lia ka ndi yangwana batu musumo na ko vivre ne ka na ba mbuma ka ba fruit a ko vivre ka na ngo o sa no pe bien o sa pa bonne santé donc c'est ça soko meki ko sala ba biloko onde to lobi bo biso nyos to te ami to meka ko sala ba biloko onde to lobi boye pe sa ka ka tan bo sa na ba biloko wana nyos beza ba biloko ya bi bembe ba nyama eza bi bembe nyama moko tazaka ne singo toba ke na koboma ka isa jio ke na okota na kata bato apo boma tale longi ya nyama ndenga otala one longi po anyi bo sanga boy aza okwa muto evangelista azolo basoki alingi alo basoki oyebinda kuyanganga nani onga evangeliste, so nga na yebi nda kwa nganga. Bo yebi nganga, so ya nito yoke na kiglizi. Bo yeba wateke babenga na kiglizi nini. Ba nganga nzambe te. Yo mto yebi nde banda kwa nganga ti. Banda kwa bokenda, okota kakuna. Banda kwa nganga nzambe. Yo kasa nganga za nini. Bate ya binu mabeba kosa binu. Nganga eza mayele. Ewuti na ngangu, nganga. Eza mayele. Eza bato mayele. Yangwana so lingo yeba evangeliste Zakari. Nganga eza bato mayele. Nganga nzambi na ye pa na yo. Bo uta kuna ba mutu ba bimila biso ba bible. Ba nganga nzambi. Do si sa.
yango toloba makambo ya évangéliste so lingi masolo yoko kota avant comme ça poser question yo lingi comme ça to tana tandelo ngo pena bien bien kota avant so yebi dimanche ya kuyela le kaba dimanche mikolo loko abatu bazana ba confinement pa mso chaque dimanche te peut-être na kole ka dimanche yoko ya obie pena na le kati mais soko moni ndeti ka ko moni nga na leki komelanga ba mituna na yo zango besoin komelanga même si yo mona ngo benjir ne soko kan se décourager nga décourager nga te parce que na lia ba bien na lala ka bien donc mutuna ngi rezona ka bien parce que kimba nga na lia ka bien na lala ka très bien na lala ka vande na to loba na lala à 19h na sina lembi na ki lala nanga na lamka nanga 5h donc so so lila to lamka ni nzela motam suku na lamka avant ba moi na bi na lamuki avant bidon na sala concurrence nanga na banyama nga ndi wo mona nga bo donc yo so so mtobe jolo masolo monye loko ani ta anganga non so pour moi nanga nanga na aussi pena nanga ngo parce que nanga nanga mayili donc na yebi na timbela mokili monde deza na timbela ngo donc monde deza simple et a facile yebela ngo pour moi nani ko vivre bien de reposer na mayele makasi ikamso bo mona ngo binona so bo mona ngo me yuna mayele no oyeba ndeni yo ikambo ezali mais ko tango bimisa ngo sika bazoba baza ba mona ke mamu aza muta ba problem parce que binonde ba to landa ngo ba ba problem bwa ba to bolia ba bien te bolala ka bien te do utira ko comprendre te même atoza na sagesse mona kati no ebunda siko na buzoba na wana mo sagesse no za place ezate parce que mutu no za na trouble ya manka ya sommeil ya désordre ya sommeil ali ya wana isala ba biloko bon donc nganga ozo comprendre ngo te yomo fo comprendre na sens a mon nganga donc fo yeba ona yomo ba va poser question donc fo sala ba recherche o yeba nganga ila si nini nganga zali nani donc yangwana o bomona so bo leka na banzela bomona na ba France bato ba pesa bato maboko asala ndako ne moko aji babiloko moko atie apelisi bougie atie bangombe baza banganga na bango ya batakoto bangombe baza banganga banganga epe ya batakoto peut-être na mayele moko boy o ya komoni lo peli kamoko bo avant que yo yeba likambwana ezoya donc c'est ça ba makambeze bile ok mokile pesa mayele yo posa na mayele wana mais bokoma na mayele mofu botanga ngona kati ya livre nga ba kesho bo tunanga na lo bona mutu donc sagesse mayele na kati po oliaka bien olalaka bien olamukaka bien ovivaka bien ovanda bien na ndenge natira zo singa yo na ndenge ya kibo mvua mate mais na ndenge ya simplicité nyonso donc lia no biloko eza simple ou ekosala yo bien na santé donc c'est ça au mona ke ozana mayele o transmettre pa bato te ke fotanga kaka boto kotanga na mukana ngana otika la kana makomi makomi yo mto komango siko makomi yo bato bakomela biso makomi batila biso ba fin du monde yangona siko makamo to vivre yango siko ali bato musu ba lobi to komi na fin du monde po ba lobi ba signe yango yango ya suka siko na ba signe yango baba ke ba otse biso ba cacher mo na maboko ba zo préparer biso ba vaccin ona ba cacher siko ba odi ba na signe na bible ba komaki ba oyeba bato na die bato na Jésus ba obenda ba olongola bango ba ko ikarte bango mais na minute o moto moto aza ikarte po bo mona ke bango ba sala ngo pe batela bino dimanche dimanche mokolo nzamba pe mazo nga na devancer na nzamba ngo pe ma dimanche nga na o travailler mais bango ba pemisi do dimanche ya rien ne marche dimanche na lundi romi ndenge moko do po mona mokili eza simple bata mokili ba yebi ko détruire mokili ba moto ba saila bato ba jour pe ba bomi ba jour ngo ba sala pe bato pak yesu a kufa ka so pa sekwa ka mikolo pe pak pe na ko sekwa na ko bota ma ezati do ki ne bisi bino vraiment en tout cas yon lo bato ko zola la bien ko zola ya bien o bando benda benda film yebe la mokili mukili eza kitoko eza simple bata mayele ba olekela bino mayele bazo sakanya na bato ngana kangami na piège ponga ba kolekela nga mayele teza siko ba piège biso no sokoti na piège na bonga na kangami no mama faina na mboka funo mama faina za na mboka ne na sabu na kangami na kata piège na bango awo do baza mayele ba makabazo sala siko fale to condamner bango to komo condamner siko biso na biso to komina ba condamnation to zo condamner maladi me moto moko ba fuke ba hotel mate mi ndele ba yili biso sofonso to kangam na banda me to mona ba fuke ba tema ba bimali banda ti afrika bimali banda ke no discuté na dibana ba mondele muta jani bientôt c'est enlèvement ba ko enlever bato kasi bazo la lever deja moko te ntu nyonso donc mundele mta créer ki makambo wana mundele pa créer coronavirus kaka les mêmes personnes ba créer coronavirus ezaki eza groupe abato
ou ba créer coronavirus pesa qui groupe pe ya bato ou pe ba créer qui bible pour ba détruire bato donc bible na non coronavirus na bible ça on ka ndenge moko et ça ka ndenge moko kukuya na nga malaika nzumba donc coronavirus na bible ezelo moko kati pa Congo mona Congo yengi coronavirus oyé na bible bible ba détruit bino mitou mais bo bo ça bo ka se bo ça bonne santé on a lo ba bolia ma bi bo beba mitou ba to ba beba ba sana ba ba bondi mi ya livre mondele makamno sa mondele muta koma ya kotika la kana makomi ngana kotika la kaka na makomi ngaka ka o makomi mondele muta salango a détruit bino conscience a détruit bino mental a détruit bino esprit bo eza plus que corona si ko touro yo ba yé na ona ndenga santé ba yé ko détruit bino santé ko déjà té ko ba détruit yo santé ba détruit yo santé o kofi okay ba détruit yo santé o kofi okay mundé ta nga sala kali kama sala kana ba sacrifice ya ba ngomo ko fo ba kende yé problème ni eza ke ya o gagner quelque chose donc ndé ba sala bible ndé ba yo kana ba créer bible pour ba baby ça ba détruit ba to ba mi ba sagesse sa ba to donc si ko pour le moment ba sali coronavirus allez ko ba to ba so condamner corona pour ba mona ngo ezo boma. Mais si vous voyez que la Bible est bon, ma bino spirituel, mais bon, ma bino mental, mais bon, ma bino. Bible, vous avez bon, koufa. Moli, mon abino est koufa. Bible est détruisa déjà, et bébé sabato. Bible est bon, mon abible est bon. Vous avez un mot, vous avez un comment niama. Parce que vous avez un raisonnement, mon normalité. Donc, raisonnement, mon repère, ça charge à vie, non pas bateau. Bateau basse, vous avez un charge na yo, bateau basse, vous avez un yo. Donc, c'est ça, Bible. Ah, oh nani atuni. Saddam et Mbokolo. Eza ma kambo ya, ya ba vérité za kawa. Na okota wate, eh. So okoti a ra ou yo ka vérité. Ou yo ka vérité mo, ou eza la rate. Ou yo ba kosa yo, a wande ou yo ka vérité. Do Bible, na coronavirus égale 1. Eza ya mou moko. Bible, coronavirus égale et loko moko ba tsali bible détour et détour et détour et bamboule belé allez lelo sikoyo ba komona ba tosi ba koma parce que ba tongo ba ba komi détruite allez sikoyo ba omona ke ma moko moko ba bandu sa lokwa ba bandu comprendre au moins moke mke sikoyo ba bandu boma allez ba pisi bino malade ya ko boma sikoyo ba to ba banga corona sans ke ba banga bible o banga corona. Mais où yo zan wana katia motuno ya mbeto soki ezala ki bien na kasana miso banga balo babino bo kimna na bakati ya beglise bo ke vana na bakati ya beglise parce que les biki ezako na pa ya seigneur mais bakangi na beglise nandi basele bino baloba ke les sauveurs mikolo azati les sauveurs azati comment les sauveurs ki ozati mta koko de akoko sauver corona les sauveurs azati ba mindele ba yebi ke les sauveurs azalati. Il y a nanga Florence la fleur du monde yenge nao. Donc, c'est ça, hein? Bandeko, nde na yebisa bino ngai aweza ka choc. So, il y a besoin de sagesse pour partager malé malé mito au kabol. So, il y a besoin de zoba awati. Erita okenge, baba nzambi. Zamba ngo nzamba za wayenza meto ba pisi biso coronavirus amona kite po abatu ba okufa ya ofele matondo ya la fleur du monde nzambe ba pisi bato ba saleli bato bible de tout peuple nzamba ayaka ko défendre te a défendre te sikoyo. Ba isa ila bato coronavirus, si peuple a zo banga coronavirus, a okanza coronavirus, c'est ça plus que Bible. Mais bizou kande a koufa déjà n'esprit, a koufa mentalement, a koufa spirituellement, na likambo a Bible, mouti mamabe ki ndo ki lokoso, nzala pamba pamba. Peuple moko a yoka nzala na tembi. Si tu ba pasteur, wana ba zo benga so ba evangeliste, ba lela ma koso. Ba oka ka ba nzala, oka ser, ne zo tambila ka ma koso, ko, se yangana ninga ma koso ba tia pilipili. Ba ta ba nzala na mabou.
Ato lambi ya makoso lelo ba komolo ba lambi langa fumbo. Bazo comprendre ti. Bazo comprendre ti. Comment bazo comprendre ti? Mais parce que na lobi ba te ba comprendre ti po ba lire ma bi. Ba bi ba bongo. O lia ma bi. O la la ma bi. Moi comprendre exact. Ate lo ko comprendre exact facile. Yo comprendre ti parce que collier détruit yo et si kawana ko bilo ke kotaka collier détruit en sagesse si ke kotaka papi ki tenge yenge na mbuta mon ka kolono Yaso na ya nanga malaika nzumba nga na fini nanga nzambe te. Oh bandeko vraiment hein? Na fini nzambe te na lobi boy. Makambo ezo salama na mokili. Hein? Oh bon nzambe bisto saleni boto zo punition ya boye ke amona kate asala pe lokote. Oh a osala ka za mukolo ezali mukolo za wapi? Oh muna badinde ko na biso ba okufa. Bozo mwandi bato ba ofanga na stress. Mbuta nga ma yingi ngombo mina wadi. Mina widi yenge mbuta. Mbala ya sima. Sadami ya mbokolo. Mbala sima. So yoki nga na za kota ya okoma. Nga na reponda mtu nyo sa okoma. Oh so okomili kambo tuni nga na reponde yo. Nabi. Bakoko nabi so balo babo zobe liaka. Tao bozana ba bozoba boko bako lia bino loko ya bino opamba. Komaka pe numero. Numero nangeza. So kote na Facebook na page omona numero nangeza wana. Numero ezaka wana mutonosa za abenga ngai pome mizati. Bozoba eliaka. De lo bozoba ezo lia batu. Pepla lia kamabe, alala kamabe, alamuka kamabe, avifa kamabe. Malamu nyo sazo mwono ngo mabe. Bolamu mabe a omono ngo malamu. Alingi makambo izanga tina peple moko ba bongo. Alingi buzoba, ba kosaka, kosaka. Ye, bandeko, bana nanzambe lo ba, amen. Oyo, tina gana lo ba meze gana sepeli. Amen, amen, okompande, okompande te. Me lo ba gaga, amen. Peple yangwa na lingi biloko moko, ba prestige moko ba biloko, ba kosaka, kosaka ye. Nga siko ko kose zaka, tenge zaka verite. Eza bongo tende bo kanisaka. Eza bongo te. Mito e bebi bo olia ma be, bo olala ma be, ya wana raisonnement eza ma be, raisonnement e koufa. Zonge la ko lia normal, keke soa pasteur, evangéliste, ma sœur, mon frère, suki ba dini, ba sali de nanyo yo, suki ya seigneur, bo lia ka bien, bo olala ka bien, bo lamuka ka bien, bo mona nenge raisonnement, mona pena pasteur o teolobi, pasteur, li kamwana na komprana o te. Ba ye biso, don se, ko tou na bongo te eza peche, péché ou bazo bon ma biso bazana ba péché té batou ba de tout biso bazana ba péché té batou ba de tout biso bazana péché té monde là na péché té monde ko betele masolo ba péché té ba péché na ba komela ngo bino po botso na mémoire na bino trop de péché mais bo mo ngo te pembe na bino bozana ba histoire ba péché na ba masumu so na ba nini mais kaka muta za pembe no bomé ona olo ba muta ko nané monde lété to komo ko nané biso na biso batou musuko to ti ba lobi corona komi ba tata ba simba komo lia batou ba ko donyo so na kwa sauver monde lé muta sali biso corona Munde la kreye la biso korona. Me, ba msou ba lobi, ba msou ba wakufa na ba wana korona. Te ba wakufa na ba wande na kindoke. Ba tata basi na ba noko. Nyo so wana po a sove munde li. Munde la bika kwa. Dok, munde la ebi peche te. So ki munde la ye ba ki peche. Ba ko sa bilo kwa boye te. Bo ko kondane ba tobi. Ba ti yo na prison. Hein? Ba ti yo na prison. Oh yo, o sa li betizi te. Me o sa na prison na katanda ko. Peche. Me non. Ya munde la peche te. Munde la ye makamba o sa la. Mengande na olo babonde na zana peche. Selon bino. Mena na peche te. Ah, mende na peche te. Mende na zana peche. So mende la ebe ke nzamba zala ka konta ka ba ma be abato. So mende la ebe ke die vraiment. Ako silika na makamoto osa. Na ebi si blonde mende la bima na frike. Atika bizo la frike tranquille. To pema na kimia.
monde la côte en Afrique a détruit biso parce qu'il bien a pensé à diété puis azo continuer ko progresser hein azo continuer ko ça ba idée peso continuer ko vimba na kata mutuna e wana po a continuer ko détruire ndé bazo détruire biso na minute so boza détruite to ba bibi sabino bo bima bo bibi mi tout ça ke boye ba ba détruire ba détruire bino na bakasa ba ndako yo mona ngeza facile esa facilité makambo monde la sali et a facilité ayebi technique na ndeki basa ila makam na bon bayebi ali bon baye la bino die na kati ya bible baye na bible mo batie ngo za die yem de die mtalobi tous les makambo esa na kati ya bible die mo mtalobi en parole de die mais ya simba ka ngote balo masumo esa partout na kati ya parole de die beaucoup de péchés na kati otanga péché et ne soyez pas comme ça parce que tu vas tomber dans les péchés mais si ko bango bazo boma bino bazo tomber dans ba péché minene mais ba mona ngombi kié ba mona ngoki toko bazana bango bien ba continuer vivre na bango pe bien ba continuer vivre na bango bien na ba péché wana mais you peuple noir na souffrance nyonso malheur ke ozali. Mais, yo mona ka nyinga na zali bosso lo bani lo mo bo leke le fois lo ba ki abon. Oh, quand moi ta ko quand moi so yo ki diété moto a sala ka ba makambo lo ba abon, mais non. Péché. Donc na lobi trop hein Nathalie RT en tout cas to soli mingi to continuer to banto sola ma solo li sous ça on a sana ba question a kota dimanche a tuna mituna na ye ya kuya la répondre na o ya kuya la okoka a répondre donc ilo kana otike la biso nyonso na lo bana bino comme j'ai mais c'est la vérité ko lia bien et puis ça résonne ma bien kola la bien et puis ça résonne ma bien Dani Domingo Zolobizali très difficile ya ko faire comprendre ba cadavre ba ko benga yondo c'est ça. Yon ebi sa pe bon, ta ou bien gando ki ndoki pe zaka mayele. Ou bien gando ki paske ou mouni ki na mayele trop. Donc c'est ça. Matondo na yo. Dani Domingos. Puissance ya mikili. Wana kombo ya puissance ya mikili. Ingeta. Ngunda. Linongi. Yenge na yo. Yaya ngayo zenga buna kanza uyoki mate eh? Uyoki mate donc c'est ça bandeko yango na bito kutana dimanche ya moko na yenga na bi eloko peto bosa na te comme na bandeki nango pe na sukisa nango eloko e a bien pona otsango ma ya moto pona oza kazaka nango pona coronavirus soki ko moto makasi tango yo simbi yango boye bala moko e les moto le quoi la virus on est au coup fana moto alors il faut payer et chauffer à ma casse donc ils sont au là là sont et les moto dans les roues mais là il faut couvrir on finit qui on est au moro boy on finit qui on est au moro on a le fini comme hier on finit qui on est au quoi pour aller et regarder moto pendant tant soit 3-4 heures du temps donc il a bien pour la coronavirus il a bien tout ça on met la moto na casse olali pembe na motema po lokwa coronavirus eta pe na motema awa olali pembe na motema nao otiango ofiniki nao balingi to tokaka nalo eloko ezo tokisa maka toyebi ke tokisa ade toyebi tekiniki nao toyebi mosala nango banda ka le tokisa ka makasi o comprendre te nini o elancer mo dire nini o comprendre te pona ina kata lobali ko comprendre te na loba Pierrot na chakala oza na raison a ingita mbuta o comprendre te ni nabi o comprendre te loko yo e loko poche do oyo batara mai na kati tsango mai ya moto na kanye de so yango comprendre te na kati za yango tsango mai ya moto na kati ya comme ça zaka nangoka ezaka musana ngopona ba ezako anti douleur
mais si quoi ko sauver biso pe na ba, na banini virus ya nini tozana mo moto oyo pour toi na besoin moto to toka kasi ko oyo so tia on pembe non et to ki sa yo to e sala bien na bato bazade na ba corona na ba obela on a minute so e sala pe ba, ba ya nini e sala nini corona e pe sala pe ba anticor ni ba bien on ni non ba douleur a muscle donc oyo pe hein ou tu vas on a ba tout bisi ko sentir ba douleur. Donc au tie pona uta pona ba douleur donc na lobi te ke ele ki Congo bolo lobi ele ki okota na maya moto ya menabi ezaka implice ezaka implice ro ba ki eto ba sana moi poka na ba protection na biso hein pona te ke to nini ngamo na bisi bino na yoka ki na bima ki na tambola ki to na zongi na yoki mongongo na nge komi lokola e kauki kauki kwa na meni mai na nga moto mapo to na tie o pembeni boye etumba moto wana siko etumba etu moto o etumba siko na kati ya mungu wangu na ebisi bino mundele na omo na mundele zina zuri na tire ba lansi kwa uzi pena lansi wando tire ba mundele na zoro wabena ale ba o, si si bongo na mboka na bongo to tika lia kanda ba opesa batu vama na kukotsa batu na ba na ba prison abote kumi kwa ba zoba bon ya kuyala si si boye awa na bito lia bien to banda nguka ka lelo bon so zanga na ba vide na babilo na kata ndako wana ngombe no na ngulu no na kata na tumba tumba ngoli lia na yo tumba tumba na lia lia na yo ngomi kolo comme ça olobi ke bon comme na chamba na mbo na lia nguka mko le ko sila na bandi na frigo na ngai babilo ka pa en pa me oza sauter na ebisi bino bande to wumela na mokili. Ok. Na sepeli elanse moudi. Donc en tout cas, yangwane, kolia. Kolia, kolala bien. Meka kolala ka bien. Meka kolala ka bien. Lala, kolala bien, zarano même ata 5 heures du temps. So kolali kangama, moutou no mamou kola mka moutou eza kito kou makasi. Kolali zaka ate ke fo lala, olali mouki, olamouki, olali mouki, olamouki. Koli, ko mela pamba pamba, yangwane soubi sa pamba me kata kata ba pongi. Tant que vous avez si vous avez en l'air. Vous avez dit que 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 so na koti na kuzina bi oh my god oh boyete ba baby si na kanganga na malembe na kelala nanga na omu na lokwa na kokosala ngote parce que ba si singa force ni ba baby si lion mais ndeka na kolala tango tongo etanda na olamuka atam ba sani na kuzina ba nzungu na ba mifinuko ekoma ki emata ki ngomba na tongo na mona so eloko ekoma nyonso ekoma apete do musala nyonso pa nanga na tongo ekoma facile a faire. Donc parce qu'il y a une force moko mais ok force wana batebele bazanga ona tongo oka nga sala musa na butu te na butu te oh to pe na batu musupe ya molimo ba yo visiter abisupe na butu tika pa yako a vivre na butu wana na tongo yo okepema ya koti na cuisine na koti kuma na banzungu na ko mulia ba bloko tika ya kom desordre na ye pa yako baksa desordre ni na kati comme ça tongo ne la mko ansi oza propre makasi yo sokola na butu centrale o tiki ne kote yo batu ba ko visiter biso na butu ba oliani pardon so na koti kote ba lo ba moni ndoki akomi su ba ba ko visiter biso na butu bon to kute na bino vuma to kana CP na tondi bino mingi na ndenge to partager masolo ko lia na bino dimanche ba 10h à Londres ba 11h ya Paris ba to ba se na changer heure no changer heure te pona nini confinement no changer te heure za ka bongo ponga ni no si sa bokala te mona no lemba na ngawo lo ba do na ko changer te na lo ba pre na changer te erezaka yangwana bokota na mituna na bino peut-être tant sous na ko banda na ba question na bino o azana question bomba question na yo tant zo kota mama ko komela ya ku ya lo pona répondre po otumbula nga molimo nga ninga bo tumbula nga molimo pona lo ba mingi donc c'est ça dimanche na meme heure to zana pona masona biso en tout cas kimia vraiment
ya ba bata milimo na biso e batela biso e bomba biso na ba moment o ya difficile to passé to za makasi ne na lo biso ozo lia bien la muki avant o sali na o lali no avant o mona mikolo zo ke na mokolo ba fond le biso porte ba bi ba prisonnier allez dehors allez mamuto bima metan yo zo ko lala ka ba bi ozo lia ka ma bi ozo saka o mona on eti e komi éternel e komi libela libela siko na siko donc c'est ça vous en a kimia peneza na biso nyonso to kutana bino mukoto kutana Ingeta, Otep, Aksanti.